Moi politique ipe mon bongo Raphaël Katebe Katutu akebizi komema na bazuzi bato banso bazali koloba ete lekinaye Moïse Katumbi ya botama na mama ya Zambie mokambi ya kala etuka ya okatanga Katebe akebisi moi politique Noël Chani pe asengi bana mboka koboya kolanda mangungi mason. Bokono ba kolera bomonani na zone ya santé ya Kiroche peni na Goma e payi bato koleka koto tukumi bale ba kimaki bitumba ya M23 bazali Médecins sans frontières et le bi ba beli koleka tukumi tano bazali kopesa ma lisalisi po ba monani lokola bazali na kolera. Bakangami tukumi nei na mwambe bakufi na boloko bonene ya makala CPRK na sanza ya misatu eleki mabongisi fondation Bill Clinton malobi ezali pona nzala botondisa mibwa bato na boloko pe bozangi lisalisi ya minganga. Starship fizé ya monene koleka na mokili panzanaki lubika kasi mana minute minei ya bomati bwa yango na Texas